faire. Bonsoir, mon papa. Parce que je me suis trop ici. Bonjour. Bonjour. Tu cherches? Il y a qui brille. Amen. Papa, on a déjà révélé. Il a vu que nous sommes besoin pour ça, maman a occupé bien. Ok, pour la chambre là, non. Merci, votre canaki. C'est bon. Oui, papa, nous avons reçu la grâce. Tu veux que là, c'est qui vous ça, na collègue là, et pasteur livre. Biso peut on se bien. Les qui n'a sœur Olivia Boutou. Aïe c'est que pareil maman santé dérangée, est-ce que ça va? Ok, qui m'a vraiment ça. Cynthia, s'il te plaît chérie. S'il vous plaît, papa. Ok, pas de problème. Cynthia, ma comme tout seul prophète, partageons le pasteur. Mais le pasteur. Après tout, tu es ici, mon bon CP là. On évite que mon CP, tu vas passer dans la guerre. Maman, c'est un bisou secret. Il y a un bombe secret, il y a un bombe. Non, dans le bon pot, bon, tu vas pas bon de là. Tu peux se l'autre, mais pour nous, on va tout. Il y a un petit psycho. Je suis sans moto. On va faire sa prière au filet, on peut essayer. Donc, vous aurez regretté camion, il y a un camion de Kibana. Banane, vous avez tout gâté. Banane, vous avez pas monté. Ah bon? Nous, quand vous passez dans la zone, on va faire aux en monter. Non, pas ces ça, mais. Donc, on va regretter mon tout cas. On va voir. Donc, ça va monter, tu peux ça mon tout cas. Prière et ça, maman, on va monter. C'est bon. Et c'est quoi l'idée? Ça va pas une chose. Oh, merci, cher. Ah, merci. Ouais, tout ça vraiment. Non, il y a une visa tambasi matona. Pour toi côté la monde il y a pasteur livre, c'est qui boit ça. Tu te côté c'est bon qui pense que ah oui, on a déjà une fois à mais à ta transporter au Cap, voilà fait ça. Pas de problème. Bapase mpono nyonso na mikanda na nyonso leki na ngai singa ponzi makemo banoza ndoki priya na osala omona makambo esalama mikanda no etumbama asenga puyamba mo mikanda eziki Aujourd'hui, tu as été gâté. Tout ça vous passez. Il n'a pas contenté à papa. Papa, vous avez. C'est que ce qui peut tout
tolinga toyiba te yango moninga avant nazala convaincu namuna nganga nzambi wana kuyi prophète wana ngamu kuna solo nayi sikoyo na dala ngana naza mukuru nduna makamuni nzoba mwana ka mwana nakutika ye moko nzambe satelisi yono batumana comment il kuna muna babino mama mabe papa na obuza yeyo moko na sambela ka tutu na moyi pona libota na ba tika ka bana na maboko nzambe sante ko yiko linga te ko kota na kete libota na ngai to ya domni akwese mwana ngai yo na mwana ngana ba mama nakoyika ka nzambe na sambela wana okina opa pasteur umoni ndenge ibandi bongo ndenge yoza kulubake ndokia kukuta te ba prophète ya kisaso yo fokeba ngande na zabu ya na ndimela ka nzambo yungana yibi pe na zana pasteur yanguya jeto yo mwamba ya seka kayemba ngande na dubi lokula tata ngam na puti balo asusa oseriba ni kanda wana eza kubana omani ndenge na zabu soki bakulia yo asusa ba tena kuto kufina yo na putu ekupembina yo na yukaka sanguke ndunda pa kufila mwana na putu luku seleki nga pasi akoyebi na pori ya mulembezi aza kuluba muninga sa kutara ye aza kuluba muninga sa kutara ye elangisi ndo kusu ya mbongo lukoso ya mbongo livre wana mais soki bango lokoso ya mbongo biso bandimi toza lokoso ya nini chéri yango wana nde likambo eza wana oyebi ke nga nazo comprendre pasteur livre te papa oyebi ke Jacques Mangaka bola muzoba na nani Brice mona suka nzambe ya shooting bayebisinga babina ngai lande na bapasteur wana de bakomo wela nde mbongo loko bayebi ke biso toza badonateur na église bango donc eloko bakomo olanda oyo nga nazokanisa na motu na nga eza mbongo c'est que les garçons dans le monde qui jouent en train de bima baza ba prophète non baza ba pasteur oh baza kati ndako baza pasteur te ye pasteur te yaza musanto abota fanda kana lola papa papa musanto na kuti na ye la mama ba pasteur ba komi contre prophète oh prophète a ondi mabango mais bango ba ondi mayete nous sommes là on condamner grande sœur Mariaki oza wapi des pasteurs ndako na yo OK zeles qu'on est bizarre la maman naze pas pasteur livre sauf que pas il sent tout kuta na na ngomba makambo oyo alobaki nanga eza makambo ezoleka na famille ya nawe pa koma kuna ya na koma te na bosa nini kuna na église na bino ya ba pasteur ba kanda bongo c'est Sylvie nazala jour mo na kena matete pa mama chati tela walongo mama na loba nanga ke fat bolamu babosa na yango mababe babosa na yango te na lokwa bino mibale bobosani bolamu nyonso to livre asalela yo na ye bino mibale vraiment nde bovandi wana Fatou tika tete wana ma o toucher point Fatou nabi ke ndongo za yo mema na église ana te évangile ndo salela yango te pona ko makuna tokuta nuka be l'église wana nabi te yo be so ko pepe myemdamda makuna ya wapi ngana ya ngamu yo donc mo mo pe clair que la pasteur livre o kuma kama kamyo ska le deva ezala ndelo mo bosa na nzamba sala makamna ndenge na umongane na zalanga na célibataire pasteur livre pas célibataire nzamba sala makamna ndenge na ye ya bamsu bazo mabala na église bamsu na nzela wenze bamsu na pako twa tokeka ndanga maki nzamba linga ki bongo na bala nga pasteur po za dia ambition na ngai neti bino mibale yo wala leki no mobala bela ka epilepsie pasteur livre liboko pamba a prophétiser te masambela pona ye malade sila yo si Sylvie papa na za na problème à makolote papa na yo za na problème à makolo ba prophétiser ka pasteur livre le na kangama na ma kasi ngana pe makolo serré cimenté yanga na ba tu yo lo ba yebaka ngai ya parce que livre te ya ngai apesa nga verset biblique mibale ya ebongolisanga motema Fatou malembe mwana mtu nozolo babwe tsebi tambe na yo aseto chini makone na lopangu oyo chango libanda benga na église wana omone longnanga oyo na makolo yo ekoma kuna te église ezanga lumière ota professeur malunga kati nango ezate na te lelo suka na taba tambe ko to moni yo awa atukuta na nzela to yo leka ngape na leka en plus yebisa pasteur na bino na nzela na biso bobetaka lisolo ezala ngana za pa isantu ya pasteur no akangama misu kwa ni lisako lezate ina lobaka pona yo
nga naza Abraham yo za Lot mukolo nzamba ko kita na ba ingénieur ya otumba na pa isa tu na bino tanga oleka na nzela livre otuna na mboko na oke ko boma na bixa na ba bixa faire Sylvie pour na bino mi balé un jour bozonga na église passer ali waza déjà wana na mona otobeta fitting na passer ali papa donc vraiment ezala bien makasi donc tous on a pour nous ça musala nzambe yoza déjà famille tant nyonso au besoin ezala toyana pour que libota nzambe bikisama vraiment les avons malamu mingi parce que merci, viens t'asseoir. Bonjour. Bonjour. Viens t'asseoir ici. Excusez-moi. Monsieur Nzambe. Oui, collègue Nanga, pasteur. Papa, est-ce que vous avez banga? Merci. Oui. Nga nazali leki ya Monsieur Nzambe. Nous avant de bébé non. Monsieur Nzambe ya nanga. Alors aux en a place moko ko bata biso. Ya na tika m'expliquer. Oh ya bango nde ba pai santo. Oh. Omoni jour na tona utaki papa mama ki bwisa. Oya nanga tona oya na nzela. Nakutani na ye. Forme na bango voma ya ngoyo. Koya nazo ya, ye pas zo ya, azo lekanga na sima, azo landa esprit moko boye. Ce qui peut nini yango na yebi nanga pété. So aza forme moko na papa yuana. Papa on va ta biso ne loko moko te. Ya livre, ya nanga Monsieur Nzambe fongola misu. Je connais cet homme. Merci, gloire à Dieu le premier billet. Ce qu'on fait il est indégni. Non matin, na telemeli yo, na telemeli au nom de Jésus, telemeli yo. Alléluia. On va te lever des chefs et ça comme Bambonia. Les longues de Bessame les vaisseaux. Comme ça, là, on s'en met. Papa, on a des sopamba. On a des satana. Il y a la commission Zambé. Tout ça, on va te dire, madame. Non, ma sœur. Papa, on a te pardon. Merci. L'homme. On s'est rappelé ce qu'on les solos de Kwabeti. Figi, on a la landa. Et ça qui n'est pas simple. Il a notre essai pour qu'il ait bon maïe. Et pendant qu'il a mon esprit, il a noté les la maloba prière. Et il a poussé l'esprit et qui il est la zone restée, la bengali, et c'est pas qui il est sur la lettre dans le monde. Il est vrai, il y a encore les jours qui ne sont pas sans tout, il n'y a pas de maman qui bouge. Donc, on zone a un qui est événement dans Zéla. Qui n'est pas attaqué. Merci. J'ai vite compris maintenant que nous avons un sérieux problème. Oui. Derrière ma sœur, na Copenhague. Bandeko ya Congo Brazza, Congo Kinshasa, maman chatitelo along la femme asindi. Yeyo. Vecteur te bon mami, souka bimaka. Tu vas découvrir vecteur. Vecteur en comme le busso, na banda kuna busso. Na ben sibne belé na centre la sycomore. Na zana pour na traiter ba le poisson na busso. Chris avec tous andaki sa lokola ye moko. To maman chatitelo along tant azo traiter le poisson ngai moko na zandaki sa. Tant azo mona ngomoni témoignage. Il y a quand de causes déception, au gaspiller bambongo, retrouver solution. Te sokoye awa, na le souvenir nzambo retrouver solution. Au pakola pe omi tu na ba question, pakola mafuta ya makasite, au tepe ba produit le quoi bande comme système po ebe bayo, masque la ton en soto. Ce que ye awa, au sombi fiche na yo, au l'équipe maman chatite na lo on te consulter, to ko banana prière, après avoir usé mafuta no ko pakoli et sokolo kitoko ko ba maladie mususu ezaka spirituel. Yo ko mona ka mafuta ko konade bandeko ba traitaka yo. Tanto eza bongote, tanto eza ya ko bwakela to ni ataki. Ba tâche vendre na nzoto longa bate yaka a to banana prière, to pese au produit saleli pour retrouver solution. Mususu poso reconnaître yo moko conscience ba ko sa monter. Au cela ba produit makasi wana e beta yo. Ko hésiter te ko ka sonte yaka to ko traiter au rozon ano kitoko. Tozo traiter bokono lokola tampo nduta
vous avez un problème, il y a les bombes, vimba, ma casse, comme tout ça m'a été, tout ça va produire une sorte de sel pour ma coquille, ça les bombes. Mon n'est pas les que je pousse ma maladie, ma faiblesse, tout ça. Vous avez besoin de diminuer, qui n'a pas besoin de couper ça au sel, au diminuer. On nous a besoin de singa, au bien besoin de 089, 37, 27, 356. Maman chatite la azwami na commune ya Lemba Salongo. Partout où tu as carabis ya rond qui est dans station Salongo. Surtout comme la station Salongo au zoom en temps moto et même mon église ya pasteur Dodo Kamba. Référence na biso ya mwana. So comme on tourne avenue Ndombas numéro 8. Avenue Ndombas numéro 8 pour trouver biso. Tu papa, ozuka ngana nani? Biso ukanda zuka kebana yo. Ah? Oyebi niveau na ngate papa. Oh, ce qui me sert comme caméraman m'a dit qu'on pas mi na saga mi kete. Ah? Yambo ibanga na yebaki papa. Asali bonda si papa to kanga mama. Nana kanga oui. Comment on a agi na yo? Aza papa na yo. Moni makambo za kuluke. Na kushipe yo. Yebuza na mwa lulendo. Uyebiye. Mama akoko kanga kwa mwana mukete. Na sama nyongo na yo me yete. Moni makambo na yo eza intérêt ya libota na yo. Na kile mwana mwa. Tala makambo luke ngai. Eza ko intérêt libota na yo. Na zo ba yo. Na zo na yo wapi? Na libi sino kupusu bato mibale. Ma besa dit que ce qui n'a su moi na yo ozomina nda koko na professeur na tena ko sa fese comme susu. Mais na la musique koko na yo pona peso bato mibale ba ko uta di banda. Pop ma beta ngai. Mais je mi ko lebele papa. E bana suka obeli sana ko gangela. Za papa na bulu. Pai sa. Pesa ba respect. Ko na zo bomba bini. Est-ce que comprendre ngai? Tu as été moto ma bena ko trahi bino mama na ikombe de faché yo. O trahi biso na ni. Donc bana suka me ko pinga ko gangela ngai. Sinon to ko bebana na bimisi ba sekere na bino bimisi po yangai. Yebi ke yo soko bimisi biso to ko bimisi yo. Nza ni bota na yo te soko na panzi yo o panzi na ni bota na yo ngana kena ngai. Ambo. Ni bota na ngai te papa. Na sana niveau na bino te mbala suka pe mbala liboso. Na kulu bako. Ya mulungi. Ya kulukuta. Ana leka ba nduka leka na panzi liboso. Shama la panzi suka akubana. Uzama pe mo pour ma casse. Na yimi se ki yo mudu wana mudu. Ya mudelo yo. Mudu ya mudelo. Kana makambo alina bulanga na yo. Au kabla na association. Ndenge ke bonga ke kupanza ngai pa yebana nanga. Kika tu mema yango na kimya. Ndio za kupanga. Ko badi ko pesa yedi sese kabanza na mudu ko. Yoka. Yo. Udi mo sakana nanga? Ni sakana ni yo. Ndenge sakana nanga ko ni mo sakana nanga. Yo yebi. Mami, non Mati. Ah ok. Eh, mami, au souni. Bouillon c'est bon. Bouillon c'est bon. Oui, nous de la facilité de sautage. Les tungou les en a kati, aïe, les en a kati, poivron, les en a kati, na tomate, les en a kati. Ok, nous sommes sous entité, aucun de Luca. On a son épices, on a son balitungou. Non, nion c'est en a kati. Maman, ndé tout ça boy. Ko somba nanga biloko ekomi kaka na sombi cuisse nanga na sombi poisson nanga na yebi ke bouillon c'est bon nyonso ezali na kati na bouillon c'est bon bilubu na yo sebe na sebe. Merci maman, bye bye. Nakumisiyo nanetulio boyo zalinde nzambe na elelo utumbulayo likolo na nyoso ya bongo inangai mutu na bingiti ali mutelo na oyebisa na yambie même pas yebiseni na oyebiseni mama na yambie même pas na yepa na yo moko so na mwana yo oyebiseke asosa aboyi na idi bal le wa otaka chumbi bepona nini yango mama chumbi o makambo bisa mutu na telefone pardon mama na yete po opesa ideke to yebiseki mama yo moko so na mwana yo expliquer vérité mama aza mwana yo asosa aza famille na biso te tango muta boyi na libala alobi ke arubala lisusu mwana ote mama zwa telefone le wa ozo mwana muke makambo yango petit nzengo ayebisaki nga te tomeka koyebisa makambo na telefone te soki aza mutu attention tokoboma ye zela tokendaki deja po apara na ye tozozela bango mpe na biso misu ya baparent le roi siko soki na nsima ya biso mwasi atikali kochange likanisi ke akokende achange likanisi ou pas oyi babétise oyo ayebisenga na nzela mpona boyena miso baparent na ye so bango babengi oke baoya awa
parfois tant va commander sans place les on va bouger bana bango est-ce que à sauce ça na balabala alors bana ke boza famille à ici ya landa wana teto za spiti ba parents na aza clair qui a ko bala lisusu te mama mwana yazo benga expliquer na téléphone le roi wana za mwana nga na boy na perdre et pardon na bonde livre vous comme vous connaissez na de maman na bina maman ndenga tikala na yeye moko bonga za kana mobali te ovandi na bino na mama papa bozosolola mabeza wapi papa namoni ete ani musika te ani kanzinga ka ça va di kambote na vanda na zela zela soki ayepa yo ki ozalaki ya bokutani te aotika losilikela biso zela ekazo yo ga yo si lo bilo bina remplacer papa na bino ndiyo ko sivila te simba te pa japonais tika mambo wana buyango mina maza kati ya mama soyane ovandi na mwa mkeka stop buta pale uya kia bon bonira salaki nanga musika te nasalaki kakao ipa Mikael Bagba mwana ya Major Bagba nde nazalaki wana nakenda kusenga ye bampongo apesaka na ye ngai nakuti bango te nasita mama solo fale tusula na bulimbisi ya mala mpaja kone mama na chumbi ye na papa oyo akoka mama na makabazala na wana mama mwazandeni kwa fokeke kana kama kama bebo kiacho kutika na fana mama la dipo atoka bodi la papa aya tusula lakini ani waso na vuandi penda na jikona connaissance ya bomoto te na monika ya tusula na yebo uyebi na mukidie batu bavanda kami bali pamba te po oyo soki azana likambo ya mabe oyo apesi ye conseiller ayuki ubandaki kumemila yango mabe lukulu zui conscience tubianga ye tusinga ye budimbisi tukende na ngona maleni na yibisaki yo mutu mwana mbali wana mutu de makambo na biso uzomona nga mabe pamba base kuchanga panti likolo kuna na renyo minga naza kubumba yoza kuyeba tenga naza kubumba muni atande mtuteka ke tusala kama kereng soko na dikeni bawanu diaki ukupesa kaka bazila kaka ti ibongo ile ya kutila mtu presse yango wana na buyi tena kupesa bongo mtu wana boyaki mtu wana azapele dikambuke yeye weza na makamuna bisote yeye niki kaka po ye bana nanga bamune ye nda azabe mutu bamuni ye mutu ye ba kamuna bisote obisbeto za azana ye mutu fuata kimya zo mtima na yo pende tie ngona konjileteriswa madini mutu na chakula mana konjilete mutu mwana mbali mutu zamba poni kaka apesa ye mwana moko kaka oyo azalaki na ye oyo azwi na souffrance na passe. Très bien, merci. Pourquoi pas Sarah kangaki Abraham? Mais c'est quand Zaki Abraham ye moko abiki tu na yebisi moi c'est moi ça ko pe ko boya ke to pesa mwana. Gloire à Dieu papa pita partager ngona yo po eza bino mibale. Très bien. Offrande ko esui na motema. Obino moni ya motuya. Noka bomoni za motuka. Bopesi. Boka ngadata lelo. Webi muntu waza faire na bino. Amo santo. Amen. Nzambe na sambelaka na yokisa esoni te. Amen. Bwana posa mwana. Bolemba bana mama. Bolemba bana. Tonga mitro to surtout masinanga na famille nanga afinga mitro bacholi trop. Donc Isaac oyo ngana monaki ya mutuya ya kopesa ezaka mutuka. Utapesa lingamu mokonzi shiko déjà ngaba papa na belief. Alors ndimina comme piéton. J'ai la foi que non ça. Merci Kolo Mosugela. Papa biso zali likolo. Bato bakomisa kombo yo. Bandima bokonzi wa yo papa. Bato bandimi ko pesa Isaac na bango liboso na yo Nzambe. O ezali ya motuya pona bango. Ba dédier ngo pona yo nkolo elika na bango ete bana bazala partage na bango. Yawe bana bazala bato bakosoulager mitema na bango. Nkolo lokolo bapesi ko ndima na bango epai na yo. Nzambe nazali simple instrument liboso na yo Nzambe. Kasi maloba na ngeza li maloba ko ute epai na yo Nzambe. Na biboso bana na kombo na Yesu. Amen. Na biboso bana na kombo na Amen. E bana kiboso ndima zo mone sika moko boye. Bana balati ba uniforme. Amen. Bazokende église. Bazokende école. Na moni na sac orange na moto. Na moni moko na sac noir. Amen. Na moni moko na sac bleu.
Nzambe na lola. Oyo moni sinda esalama na libota oyo Nzambe. Bazwa bana Nzambe. Babota Nzambe. Merci Seigneur. Mama tokobondela mingi ndela mama na ngai Cynthia tokobondela mingi pona césarienne pona moni sema liboso na moni lipaso na tonzange pourquoi lipaso ali césarienne tozana ba capacité ya kolongola moposa taza mututa amen césarienne kolongola komona Yesu merci beaucoup na Isaac na bino kontakte na ndoka mama vie asaka maloba kuke mutuka e ya lisusu ya koleka amen tazo ba mema mutuka mouvement sala kayo tambola ndepenza mbotambo sababini amen obola isa ba fuseti nangu ndanga liaka fe ba fuseti minene boy mama papa bisa kuta asomani lo boy ta oh le seket il sera le popotam ils ont appelé pour ça boy et là me tchep à 50 ans merci Nalubia, obimeli wapi? Ngaza koto kaka. Oh. Yele ba mona pana bisire memo. Pemso kuna. Balchone telemisiba epesi mbote wana. Wana pana biso. Ah. Nabia, siku yo parti yo mona nanga. Chokutaka yaka pana nga wana utaka. Oya na mutuka to makolo. Na za Ben Laden. Ha? Ben Laden. Esi makambo loba oyeba kako? Ben Laden. Pa ingazela. Ben Laden. Fransa mwa. Bo awa no pumba likolo. Yet. Nazela ka délivrance na ye. Ngakuna tsaka na ngoyo kate, ngoyo tsaka kate. Yeme na tamela même. Yo bien c'est nga sepela. Susi na yezala kanzamba sala ngulu. Yeza sida nga. Yeza sida nga. Na yebi yango. Maza sida na yo, mais sida ngo ezali ko nzamba sala ngulu yo okoma malamu. Posala. Hein? Toi na service to ya mukomso na ndako. Tonga beke ka service mama to. Mais no kebe mama bisa mona mama bisa. Na gotala ba siaki mko awa to ina prière na bango. To longo to kile su gotala faire mon su awa. Tata ba bisa mama. Tikela biso semaine o de o wana. Tata ni wana sia. Ko ya mama. Yangai. Ala ka ba to. Ala ka ni awa santi. Zela qui saute derrière. Zela au moins nenga a. Zela qui saute tibu. Isaka ni. Zela na la soki ya biswa. Tani tala yo kota tala. Zela zelo talaka. Mwana kangeli. Ekanga mete. Zelo tani. Zela. Zela kota ne. Ah, mama. Isa yo. Zela. Sona la kiso sima yoko koti. Yo sommes tellement belles. Elle est vraiment là avec le quota. Kaka. Moni de quota. Oh, voilà ce qu'on est. Et là, on va aller kenda kali. Mon est demandé. Et kende ça. Non, non, pas ça se passe. Ils sont tombés. Ils ont monté. Ils vont se faire ça maman. Parce que la Bible nous dit invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai les choses cachées. Les dieux de l'Alliance, dans Baba Sakoli, Amana
de la besoin de ça m'a confondu bayi na biso ba bazola la butu mo ipo na poser la biso ba complot que ba pour ça biso au fait ça m'a confondu ba ça ba so ko na ba les bons bergers ay ba ko protéger ba bébé na ye awa pour nous battre la ligne faut épiter Denima qui na collègue na ma pasteur livre et pas maman qui est boista. La kutana qui nande ko moi mosala nzambe kuna. Mais nebi ki boza le pont mo na bango. Nena pexta bido bosala attention na monto wana. Bo approcher té. Parce que a mosala nzambe té. Et nene pona ke bisabino mbali boza mosika monto wana. Parce que batuana baza ba lou ravisseur. Donc baza pona uyiba kaka bana ya nzambe pona obimisa bona ba estike kubungisa bango nzela. Pardon, boza na confiance na papa na bino, mais boza mosika ya moto wana. Merci papa. Noloboye. Nzamba pesanga moi dans le discernement. Soki azaki moto ya lokuta na do onzamba pesa kati na nga ngana yeba. Faut péter tam qui ne fane trop té. Moi tam qui est oyo aza vraiment nzambe. Biloko to azobetanga eratité. Biloko to azobeta c'est to ratité. Maman ça zo yobezo zaba ezaka bongo. Ezaka bongo. Mais non na mona toujours temps sur la nuit. Vraiment papa. Elle est comme ça, ça s'écrit même ça qui vous a évité au secret les buissons. Voilà, c'est ça. D'autre part, entre Bassan et Nzambe, on m'a dit papa vous appelez à moi ma guerre d'esprit. Et quand ça que pasteur livre à mon qui est wana ai pasteur on est nanda prophète wana hier ezako c'est moi et le code. Papa, je vous en prie avec tout le respect que je vous dois. Dans 8 ans fada papa wana Azaki talatala Faut Peter beaucoup ça n'a été Jésus en le banabiso mingi ba oya ba prophétiser et ba sabi comme plus que oktunga na salaki mais baza ngate dans la Matthieu 24 et ce qu'on peut le moko même quand Matthieu 12 le verset 6 et le banabiso était bokende pela ba brebis o ba bungi na maison Israël pour la kozongisa bango na nzela et maintenant on lengate bomi bungela taki ngana na bino de jamais Lumumbashi merci merci yes Katanga Lumumbashi merci beaucoup yes la maman Lumumbashi merci merci Seigneur la maman Lumumbashi merci Seigneur c'est la maman merci. Ils ont ami mon ami à mon pali à la maman. Merci Seigneur. Na combat Patrick. Très bien. Ça dit Patrick Kaza Moutou attend la tourne à mon pali à la maman. Ndesse la maman n'a pas bangoté. Oh, très bien. Oh, très bien. Yes. Et il y a des Patrick Kaza wana pozo côté ça envoûtement dans foyer de pour monsieur la maman pour la maman très bien. Zolinga kabula bango si envoûta qui sert la maman pesa ki molimo kanda. Très bien. Na molimo kanda wana mbala ko lobali loba mo pa moke ko pesa sert la maman kanda pour à divorcer. Très bien. Et ceux qui ont divorcé pour que yazo ami na yemo kwa camarade na moi ça pesa mo bali na yo très bien. Na femme na lola iko confondre pas. Femme na lola tika kababa o ya yesi. Il a décidé que sert la maman zo récupérer libana. Merci. Ça dit voyage à Ouezaka pour passer mobile na Uganda. Ça dit voyage à voie normale. Merci Seigneur. Yes. Merci Seigneur. Voyage normal. Ok, voyage pour passer mobile na Uganda. Après une semaine au Songa. Mais là tu es libéré na zo bonga na kombo na Yesu. Peso makambo. Non longolo ba tiki kati. Yes. C'est le moment le kaniboso. Ça c'est mon sang. Nazo mini ça de
Merci. Merci. Et tu comprends que la casse la casse le bangoyo. Ça dit bah ça y a un zande ma bébé comme colonna comme tu vas courir ma bébé comme Mexica. Pour que pas comme battre pas ça. C'est comme bon à yoté. Stop, papa. C'est un problème. Nous ne sommes pas dans la papa. Tant que nous sommes rapidement, nous sommes dans la papa. Nous sommes dans la papa. Mais nous sommes dans la service, nous sommes dans la papa. Attends, nous sommes dans la misala. Nous sommes tous dans la misala. Nous sommes dans poussé tous dans les Kenya. Nous sommes poussé dans les Kenya. Papa, nous sommes dans la misala. Papa, tu n'as pas beaucoup de yo. Maman, nous sommes dans la misala. Maman, il y a une salle pour ça. Akumbishio, vous avez dit moi. Oui. Ça dit la paix que moi. Merci beaucoup. Vous savez nous allons. Nyongu ya batu papa. Papa, ici vous mêlez. Merci. Mais ça coûte une solution à dernière. Bandu la kabatumi badimi badiki lelo. Depuis ya batu papa. Vous batali comme sur soleil na bino. Na sengi na zanyo na iboti la ngata. Izaba kambi ya tante. Biso baza coûte une solution association. Pesa biso ka mukolo ko pesa biso bana na biso mibale. Ndio pesa biso mo de passe. Biso kuzo ko biso. Mamelembe ni aso papa. Eh busenga na ubumaka kwa. Oh, tala mutuna za kutuna. Merci beaucoup. OK, merci papa. Boti la ngata. Na sala misala na tout ça. Après ma service wana na kusongela bino na pesa bino mukolo na pesa bino bana mibale. Eh papa. Ukukende te soko upesi biso ya no malamu te. Papa uzana. C'est de monde. Nous allons. Merci papa. Aku démontrer ba fallait que nous nous keli boso na mai. Pour nous kubingo papa. Naza papa na yo. Oh, naza papa na yo. Uzadi mwana. Kuswana bwana ni. Merci beaucoup. C'est quand ça va service na kuzo ko makabo. Soki na silisi kwa ko répondre yo. Papa ukende te soko upesi ya zo kende papa. Ah, kende. Ema. Nani abandi? Ndio kuwina mwana ngoni yo kudia mtu. Nani abandi mama? Mtu yo mdunia kango. Ah, ndio kusali talakati. Dibondas. Oya sadi yo monitor. Oya sadi ngo monitor. Ah, ndio kudina sadi yo yayo iteri. Na dingika kana. Na dingina la kiseka kaka mwana. Sang de Jésus Christ de Nazareth. Amen.